Au-delà de tout soupçon. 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 Mesdames, Messieurs, bonsoir. Surtout, merci de la confiance que vous accordez à cette émission Au-delà de tout soupçon. Ce magazine socio-culturel met un accent particulier sur les prouesses de la médecine traditionnelle, une médecine qui est, comme vous le savez, la somme totale des connaissances, compétences et pratiques qui reposent sur les théories propres à une culture et qui sont utilisées pour maintenir les êtres humains en bonne santé ainsi que pour prévenir, diagnostiquer, traiter et guérir des maladies physiques et mentales. Tel est le cas de Madame Julie Amba, tradipraticienne de son état, qui a compris cela, qui s'y met et s'y connaît en cette matière. Elle n'évolue pas seule, elle travaille toujours aux côtés de son mari, Monsieur Emery Kabouma. Ne dit-on pas que derrière un grand homme se cache une grande dame? Ensemble, ils abattent un travail de titan, surtout bien fignolé. Leur devise, l'amour du travail bien fait. Un travail complémentaire qui vaut son pesant d'or. Mais qui est exactement Madame Julie Amba? Madame Julie Amba est une femme mariée à Monsieur Emery Kabouma. Elle est mère de plusieurs enfants. Elle est née à Kananga de l'union de Monsieur Lushiku Beya et de Madame Kalanga Mukendi. Elle mesure 1,80 m et pèse plus de 100 kg. Comme toute Moulouba qui se respecte, Madame Julie adore bien manger les foufous avec les pondous, accompagnés de ndakala. Elle a hérité de cet art de guérir de ses ancêtres. Madame Julie remercie toujours ses ancêtres de lui avoir légué ses dons, combien noble c'est lui de guérir des maladies, même celles déclarées maladies incurables. C'est d'ailleurs pour cet aspect, mesdames, messieurs, que nous l'avons approchée pour qu'elle puisse nous parler davantage de ces sujets. Naye pona kolakisa musala na ngai bamona yango musala oyo moto abandi kosala yango aza koko na biso oyo abotaki papa na biso ya mwasi abandi musala oyo abandi kosala biso bana mike ndenge ngai na bandi kofanda mopanzi na ye pona banda kotala ndenge nini bato oyo bayaki ebele asalaka nini na bango musala nini asalaka na bango tango bato wana bazoya tomoni azosombele biso babilamba bamususu bazopesa bataba bamususu bazopesa bambongo bamususu basombele mapangu na monaki na lobite musala oyo eza normal na bandaki yango na province lelo na komi na Kisasa na zwi batu ya ndenge na ndenge na zwaka mbongo mususu eyaka libanda na zotinda bakisi batu wana bazobika bazotindela nga batu mususu na bandaki yango na 32 ans nazalaki nazosalisa batu ya kobatama nazobanga na lobi bamususu bakondima ngai te mpo bamususu babandi kofinga ngai balubi yo mwana muke boye baka ozosala ya makasi boye euti wapi ozosalisa batu baza na esprit ya bamarie de nuit ngai nalobi te balakisi ngai bamususu babandi kofinga ngai yango wana ebandi kosala ngai soni kasi eza mutu moko oyo apesi ngai courage Pasteur Samuel Mukona Jito azana matete ayebisi ngai alobi te kosala musala ya kobata makobanga te ozana mboka na yo moto liboso oyo nasalisaki na Kisasa capitaine moko na Kankokolo bachelaki poison à est esalaki 8 ans abandi kotambola te abandi kolia te abandi komela te tango ayaki pa na ngai alobi mama eloko ezoboma ngai eza estoma na yebisaki na lobi te papa eloko ezoboma ye eza estoma te ngai na moni oza na poison na pesaki kisi ya poison 4 jours. Quand un malade se présente devant elle,
Et avant qu'elle ne puisse lui administrer le premier soin, Madame Julie et son mari préfèrent d'abord commencer par la prière pour que Dieu le Tout-Puissant puisse trouver des solutions aux problèmes, aux préoccupations du patient. Ensuite, les diagnostics pour avoir des précisions sur les genres de maladies physiques, psychiques, maladies démoniaques ou envoûtements passagers. Le traitement et la prévention passent toujours en second plan, c'est là pour l'amélioration d'états pathologiques ainsi que le changement bénéfique d'un état physique ou mental. Tant que moto malade aye, mobali na ngai aza médecin. Akoyamba ye, abondeli, tosilisi, abandi na ye consultation. Ce qui tosilisi makambo ya consultation, bakomele fiche, totuni ozobela nini. Alobi explication ya maladie na ye, tango tozo consulter yo te senge prix ya kosalisa ye. Soko tamboli na mbongo na yo, opesi tobandi na yo kisi, tokopesi kisi ya nettoyage mokolo ya liboso. Topesi tango tozo pesi kisi wana, tozo pesi olie eloko moko te, ata mayo melite. Ozwi kisi wana na mbala ya liboso, tango ozongi na ndako, deuxième jour ozongi toye kopesi au traitement na yo toyebisi tokopesi 4 jours, tokopesi 5 jours, tokopesi 6 jours na salisaka ba maladie belé. Oyo boye baka ezotungisa binu, ezoboma, ezobebisa mboka na biso. Na hôpital na biso tozobikisa bato. Ngai nazo salisa na bato bazana ndako na ngai. Boye asali médecine. Abandi ko dima banzetete. Kasi tango azwaki baka oyo ya bukono ya problème ya motema ya kere bayebisaki na mukongo na ye bayebisi balobi ezolinga wo somba ceinture lombosta. Tango azongaki na yebisaki na lobi pona ngai na lobi nazo peso 4 jours ya kopeso traitement na ngai soko bikite na kosalisa moto lisute na 4 jours wana aho tozolo baboye awuti ko kende ko yokola motoka kasi abandi ko supporter ko fanda na kiti te akomi normal problème ya motema azana yeloko mokote akomi ko tambola normal eloko wana nazolo ba po maladi wana bato bazolo kwa na mboka na biso awa bazokende na mboka mopaya pona ko kende ko zwa soin maladie ya cirrhose des foies maladie ya sinusite chronique mutu ezo travailler bien te mikolo e makambo neza na Congo na biso ebele pa bato okomona mutu aza normal azo bela te kasi azo bungisa makambo olingos asale likambo boye amoni akote na banzela mususu yeloko wana eza maladie ya mikuwa okotambola ba hôpital ya ndenge na ndenge pona problème ya mikuwa ozozo solution te et pas na biso solution ezali. Au-delà de tout soupçon. Au-delà de tout soupçon. Mingi malade mikolo yo tozanango eza ya envoûtement. Ya envoûtement ya ndeni ya motema mabe. Bata mususu elamba yo lati na zoto. Ngai na lati yango. Kasi na eletele na yo. Ya yo na muni eza kitoko koleka ya ngai. Ngai na koyina yo. Yo koti na ndako lali. Ngai na yo kosala bikilikili na poste na yo. Olamuki na tongo ozi choke na lokolo. Oh, natamboli ba hôpital na keboye na yo ki bien te. Soko ye pa na biso okobika. Nazo ye biso pona problème ya cataracte na miso. Ezotungisa bato. Soko ye pa na biso za na traitement. Ata ekomi mulili okomona normal. Nazo ye biso pona problème ya mini. Ata ebukani. Ata nyonso na monoko zo ningana. Moye ya olia iloko izate. Na lobi pa na biso okozwa solution. Na lobi estomac. Estomac soki ekomi chronique ezo supporter olia ata lekime ya mukete. Ozo bimisa bakazi. Kazi ezaka pona hémorroïde te. Ata estomac ebimisaka bakazi. Estomac ebimisaka bakazi. Bato bayeba keloko wana te. Soko ye pa na biso
ata balobi ozoko côté le maté po soki estomac eleki epesaka vertige ematisaka attention esalisaka moto AVC lisusu soko ye tokosalisa yo okobika moto oyo asali AVC oyo alobi te ngai nakokufa natamboli na lembi te tozosenga ye aya ata loboko ekangami azokoka lisu te moto oyo aza na maladie ya myome moto oyo aza na maladie ya kyste ebandaka na kole myome ebandaka na kole kole ye moto azwaka kole aza lokola filtre ya mutuka soki eza na salite soki ozodemare mutuka ekodemare te bakolongola filtre basokoli yango bazongisi na mutuka omoni mutuka edemare kole ya mwasi eza bongo kole ya mwasi maladi ya myome na kyste ezoya na nini ezoya na infection eza nini eza lokola omoni soki ozwi nani masango osali potopoto otie na nzungu soki otie moto ebele te okolamba fufu wana ebebi eye ya mobeso ezolinga otia fufu ebele infection ekufaka na bakisi oyo omeli boye chloroquine omeli novargine olobi infection ekufaka bongo te eza maladi moko compliqué po yango eza na chaleur soki yango ekoti na kati ya kole yango komi kobota maladi epoti myome eboti kisi na kisi na kole ya mwasi infection ezosala bouton lokola bibon tango ezobima bongo ezokende mpona kokanga erekle yango omoni basi ebele baerekle ezokanga mapambapamba na se ya mwasi ya kole infection soki ekomi chronique esalaka bambuma lokola tuberculose oyo esalaka na kingo esalaka na se ya kole ya mwasi soki ekomi na niveau wana okopesa ye bakisi ya ndenge na ndenge infection wana ezokufa te kasi biso toza na kisi ya infection wana soki yo tokosalisa yo Au-delà de tout soupçon. tosengaka na hôpital na biso soki mpona problème ya kopota tosengaka papa na mama papa aleka na consultation mama aleka na consultation po bango tozwaka bango na maladi po soki papa kote ya bambuma na ye ya mibale soki ezalaki ya kovimba ata azokutana na mama maye ya mama azwazemi eza te soki aza na problème kote ya nisi azokende toilette azobimisa bakazi ebele moraye libimi na nsima mokongo na ye eza lokola resoro ya torche soki otie pili torche wana ekomi na salite pili wana moraye ya kopela bien eza te ezolinga osomba torche ya sika po ekoma bien ya kala wana ekosala bien lisu te mokongo ya papa eza bongo nazoyebiso na lobi moto oyo abukani makolo nyonso mibale basalisaki ye mabe azokokotambola normale te soki aye tokosalisa ye ata eumeli akobanda kotambola normale. La médecine traditionnelle que Madame Julie Amba pratique reste toujours populaire dans le monde et c'est depuis 1990 que cette médecine a fait une apparition remarquée dans de nombreux pays développés et en développement. Madame Julie transforme la plante, fleurs, écorce, racines et autres en produits finis et préfère plutôt que ça soit en poudre pour soigner sans embâche les malades qui viennent se confier à elle. Avec cette pratique, les malades se retrouvent et reprennent en un temps record leur santé. Na lobi vraiment maladi oyo tobelaka ya makasi esilaka te okoti ba hôpital obimi okoti ba église obimi olala na ndako pongi eza te yo zaka moto akolelelele soko osimbi mbongo na maboko okozwa kimia soki mbongo wana esili eza envoûtement yango wana tozoloba bato baza na problème wana bato baza na pasi wana ngai nazobeta tolo na lobi na si na sali nazo sala yango deja soki yo zana tembe nga nazoloba yaka polo bate mama Julie Amba kandenga zoloba kandenga zosala nazosala yango po mutu mususu aboti mwana na ye akobebisa za mwana mukete akotika ye akomi mukolo atali etwale ya mwana wana akomi kobondisa yango kasi tozosenga batu wana bazana problème wana baya bafanda te po baya kosala ndenga tozosala musala baka nyonso
ata ozana musala ata ozana musala te ata obali te bata mususu ya yo mabali ezaka mubali oyo akoyebisa to bimana yo tokene na hotel wana osi mubali oyo ya normal abala yo azate te biloko wana na telemeli yango na lobiyaka okobala okobota. L'occasion faisant les larrons, nous tenons dans cette émission mettre un accent particulier sur la place qu'occupe la médecine traditionnelle dans les systèmes de santé, faits et chiffres. La médecine traditionnelle étant l'un des outils du développement dans un pays, doit reprendre sa place en Afrique, plus particulièrement au Congo. Pendant des millénaires, des malades à travers le monde ont été soignés à l'aide de médicaments à base de plantes et de matières animales transmis de génération en génération. Na lobi maladie et asthme, tuberculose, cirrhose de foie, yozo lobi zalakana kisite, cancer ya ndenga na ndenga. Olobite cancer de zalakana kisite et pas maman Julie zanakis. Ezanakisi bata mususu biloko ya cancer, ozole yango chaque jour na ndako, ozo yebate ezakisite. Kasi ezakisi nazo yebiso yaka fièvre typhoïde maman papa mwana vimbi libumu ozolo basale opération te tozana kisi na ye 2 jours opération ezate bako kona bisone na bandi osala bango opération azala kite kamba kisi yo banzeto ye bandi ko bikisa bango na lobi maladie ya SS ezo boma bato makasi yaki epana ngai okotala bato ya SS soko za mwasi okobala okobota soko za mobali okobala okobota okufa na yote olobite oyo na bota bana SS obali mwasi na yo zo bota bana SS olobite libali ekufa te papa yo na mama boya nazo salise bino toza na bango bazo zo traitement bakire na bango esile bakomi bien bazala ka makasi te tango tozo pesa kisi akokoma makasi akobanda ko tambola kokoma normal ereni ya sorte nyos nazo salisa yo hémorroïde ata ya kati ata oyo ebimi libanda ata oyo komi ko seigneur bamakile ezobima erenyonso na lobi na sana posa na yo yaka na salisa yo o libumu evimbi o bayebisi ngai naza na problème ya cœur o nakenda Afrique du Sud te kokenda Afrique du Sud te mama Julie amba azobenga yo aza na posa na yo yaka na salisa yo o naza balobi tiber na ngai eza ya mikuwa awa na ya mikuwa awa na Congo ezalaka na kisi te toza na kisi nango toza na kisi ya tiber ya mikuwa bata mususu oza nango zo yeba te tozozo abatu musu mama mususu ayaki awa na cancer anzoto ami yebaki te abandi kolobo nazo konda tango akomi na yebisage no yebite zela na peso kitango na pese kisi ye moko andimi na lobi maladie nyonso ezotungisa yo maladie nyonso yo lobite ba misisa ya kingo ezokangama ozo travailler bien te ba micolfleur ezotungiso ya ndenge na ndenge ba mikusana nzoto ba tâche mususu esala ka bato na nzoto ezo sala mwindo yozo yeba te otashi oyo esalinga na yebite ezanini eza maladie soko yeto kosalisa yo soko yeto kosalisa yo te kosala na maladie wana te soko za mobali obanda kobebisa bana basi soko za mwasi obanda kobebisa mibali ozo bebisa mibali ozo komisa bango ta mususu ba faiblesse ekotile bana mike bana ya ba 22 ans 23 ans eza normal te ba papa bino bozana ba faiblesse sexuelle ezotungisa bino lobi te ngai na kokende lisute bakisi bazo pesa ngai na lobi bakisi na biso tozo somba na kisato banzete na biso ezo wuta na province dans na bato bazo sala dasina la kisi bino na ba télévision mususu côté bakisi wana ezo ya na kede kozo yango na agence wena zo salisa bino nazana ngona kisasa wote na beti tolo na lobi maladie nyonso ezotungisa yo ya ndenge na ndenge yo yebite ngana kokakate bata mususu ezanzoto yo moko simbie loko moni maboko ekomi kolenga yango moko uzoloba ngai nazalaki boye te eza maladie yaka to salisa po soki otiki omoni ba passage na biso ya misisa mususu soki makile ezoleka normal te okomona nzoto ezolenga yo moko ba espace ezate eza maladie ya bandenge na ndenge soko ye tokosalisa yo ndeka na ngai malaria ote ngai yanga yezalaka kaka na kima na sala boy soko yeto peso kisa malaria okoyoka bien. En Afrique et en Asie, 80% de la population
utilisent les médicaments traditionnels plutôt que des médicaments modernes pour les soins de santé des premières nécessités. Dans les pays développés, la médecine traditionnelle est de plus en plus populaire. Selon les estimations, jusqu'à 80% de la population a déjà pratiqué des thérapies comme l'acupuncture ou l'homéopathie, et une enquête menée au début de cette année a établi que 74% des étudiants américains en médecine pensent que la médecine occidentale aurait intérêt à intégrer les thérapies et pratiques traditionnelles ou alternatives. Awa okomona yango eza na tina te kasi eza na baka ya ndenge na ndenge. Oyo nayebisaki na lobi oyo eza ya basu oyo nyonso babetaka mutu ya bakusu ya lokolo evimbi ya bapute ya ndenge na ndenge ya 10 ya 20 ans. Na lobi awo tokozala na bato ata 150 200 okomona yango eza na tina te ezosala mosala ebele mpo tozwaka yango ka muke tozwaka ebele te. Oyo poison oyo ya ndenge na ndenge oyo yebaka ata balesure ata bachelo na biloko ata place ofandi oyo azosilisa. Nazo travailler biloko na ngai ezaka ya poussière tango nazozwa mutu ya ka ya maladi oyo soki eza ya kotokisa ngai moko na kotokisele na kopesa ye. Nalingaka kisi ezala poussière ya kokauka boy po kisi ya mai soki eumeli ekobeba tango ozopesa mutu ekokende kolekisa ye libumu yango wana nalinga biloko na ngai ezala ya poussière ya kokauka. Soki omoni maladi eumeli ekomi na esprit moko na kati ezo travailler yango wana tozoloba te biso tozosalisa nyonso wana. Oyo cancer ya libele cancer oyo ya kati oyo ekomi kosenye makila eza na oyo ya libele oyo nyonso ya kati eza mpona oyo ata ozosenye balobi te okotia 5 maputa 4 maputa tozopesa oyo ekatani toza na mikolo ebele te tozalaka na bango na une semaine. Na lobi nazobetela yango tolo mpo na si nasalisi bato nasalisaka nyonso soki oyo ekati suki toza na kisi ya kopakola na mutu tozopesa ye asangisi na pomade Kerion azopakola na mutu oyo bapakolaka bana mike wana opakoli na mutu suki nyonso ekozonga normal ndenge ezalaki. Oyo na lobi mpona tibere oyo ezobimisa bambuma na kingo omonaka bato mosusu omoni kingo evimbi akomi kozwa esharpe akomi kokangisa soko eza na biloko wana kisi na ye yango ebungisaka mayele ekomisaka motu liboma mosusu omoni azoloba lisu te mosusu akomi lokola omoni kingo yeke mopanzi azotambola normal te kisi na ye yango tozosalisa azobika. Cirrhose des foies oyo bolobaka te oyo akokufa libumu evimbi deja moye yabimisaka zeza te ata kolia bokomi koforce ye kolia botungisa ye te kisi na ye yango oyo etikali mpona bato 20 tozocheleka na potopoto ya masango topesi bamai nyonso eza na libumu wana esili akotikala na eloko mosusu te. En 2005, les ventes des médicaments traditionnels en Chine se sont élevées à 14 milliards de dollars. En 2007, le Brésil a vendu des thérapies traditionnelles pour 160 millions et le marché mondial se chiffre à plus de 60 milliards de dollars. À dire vrai, la médecine moderne manque cruellement de nouveaux traitements. Il faut plusieurs années pour qu'un nouveau médicament franchisse toutes les étapes de recherche et de la fabrication, ce qui engendre un coût énorme. La progression de la résistance aux médicaments est en partie le résultat de leur mauvais usage qui a rendu inutile beaucoup d'antibiotiques et d'autres médicaments
qui sauve la vie. Oyo eza pona batu ya AVC. Moto oyo asali AVC azoko kosimba eloko te afandi na se tozo salisa ye pona bika. Oyo eza pona hémorroïde. Oyo eza pona tibère. Oyo eza pona bana ya SS. Oyo tozo pesa ba papa. Oyo basangi ba oyo bazana faiblesse sexuelle. Tozo pesa bango. Oyo tozo pesa basi baza erekre kangami. Erekre kangami bazo mona ba erekre. Tozo pesa bango menopause ezalaka na 52 ans 53 ans 51 ans basi mususu bazo bota. Soko zana 45 ans 38 ans 39 ans on eza menopause te ozobela. Oyo eza pona problème ya ba papa. Oyo bazobela mikongo bakei bakangi bango na hôpital bakangi batindi bango bakei ko sala bango ba examen. Oyo na lobi pona problème ya cœur. Soko ye bata mususu omona bato mususu azolia biloko. Biloko soki komi place oyo moyen ya kokita normal ezate soki ezokita azoyoka lokola bazokate gilette bazokate na mbeli. Soki eza na problème wana oyo zalaka nango kisi na yo yango soko ozwi okobanda kolia normal eloko moko ekopekisa kolia ezate. Nous n'allons pas, mesdames, messieurs, boucler ces dossiers sans pour autant nous poser la question de savoir pourquoi sommes-nous en train de promouvoir la médecine traditionnelle dans cette émission. Parce que elle contribue au développement de l'Afrique, elle participe à la construction d'un monde respectueux de l'humain et de la nature. Elle favorise l'échange entre les cultures et les différentes médecines. Madame Julie Amba, qui a compris cela, se bat toujours pour améliorer la santé des populations congolaises en préservant les savoirs liés au patrimoine végétal et immatériel. Elle a choisi de s'inscrire dans une logique de développement durable en préservant la biodiversité et l'harmonie entre humains et son environnement. Elle a enfin compris que elle doit à tout prix conserver les connaissances endogènes et cherche toujours à créer un pont entre les cultures et les médecines. Biso tobanga kateto kobanga soki tozabana satana. Biso tozabana nzambe. Tango nazalaki période ya kobanga yango na bandi kokoko na télévision te. Mutu nyonso abengaka ngai na yambaka. Ataba minganga. Oyo ya hôpital ya minene oyo bozomona wana na yambaka bango. Biso tozo salela banzete, tozo salela misisa, tozo salela bakasa biloko nzamba keli na mokili. Soki tozo salisa bato bazoloba na bukoko ezanzela mokose. Soki mutu aye amoni akomi kokokisi na ne na kisi ya bukoko. Est-ce que koloba kisi wana ezaye bien? Ezaye bien te. Alobi mikolo ebele boye nazwi traitement boye nazoyoka bien te. Yango wana omona ka bato bayeke pa na biso balobaka tozanza ata tango ngai na bandi koleka na télévision na bandi kotuna est-ce que bato bakoya tango na moni bato babandi koya na lobite vraiment boka na biso eza na pasi ngai libanda mboka batinde ngai mbongo abiye na kenda kate na lobaka te na sala musala na mboka na ngai baye bangai tango nzamba kosunga ngai apesi nga place na ngai naza na susi ya kotongisa école mwana Kongo nyonso atanga banzete na ngai ezala pona ngai te ezala pona famille na ngai te ezala pona bana na ngai te ezala pona population baye banzete oyo bata mususu ko développer nango akeye na Chine akeye ko cha hôpital mususu ko développer akeye na Sénégal akeye ko cha hôpital mususu ko développer akeye na Afrique du Sud omoni to fongole balobi hôpital oyo eza ya ba Congolais baye ko cha ipa na biso tozo sala pona kotombola mboka na biso tozo sala tolobite l'état na biso alingi po to travailler na mboka na biso to sala musalo tozo pese merci. Son souhait le plus ardent, mesdames, messieurs, est celui de voir le gouvernement congolais lui prêter main forte, cela pour la réalisation de son rêve. Construire
une grande école à travers laquelle les Congolais peuvent apprendre à soigner différentes maladies à base des plantes médicinales. Tolobi tokotonga école tozotonga wana eza lokola maternelle te eza lokola ba secondaire te kotangisa bana te tozotonga école na biso ya banzete na biso pona nini ezala na mboka na biso tozala na bilanga na biso pembeni lokola bato bakenda kolona banzete na bango na bilanga bambala banini po tolona banzete oyo tosenga yango kote ezokende musika tobanda kozwa yango awa na ville ya Kisasa tokei tozwi yango misisa tozwi bakasa toye tosalisi bato malamoko bino bato bozana bokono ya makasi oyo ezotungisa bino kolela lisute kosufrir lisute yake pa mama Jiliamba kobima te ona kende boye na bebisa mbongo boye nazwa transport nazo benga yo oyo nyonso ata ya mulili ata ya ndenge nini ata ya mvutuma ata ya bamaru de nuit ozalaka na kimieto mona kozalaka na kati ya lubwaku ozalaka na kati ya babifle bazolanda yo okozala na kati ya balion yo ozwaka kimiate ya yonda kozalaka lokola cimetière na bengi yo na lobiyaka kobanga te na kobikisa na komba Yesu. Ce que vous allez retenir de plus, mesdames, messieurs, est que Madame Julie Amba et son mari, monsieur Emery Kabouma, restent toujours à la disposition de la population congolaise pour les soins appropriés liés à la guérison des maladies incurables. Une seule adresse, croisement Mouchi Itaga, numéro 215, en face du camp Lufungula, dans la commune de Lingwala. Merci de nous avoir suivis. Merci surtout de choisir la RTNC de développement. Nous vous fixons rendez-vous très prochainement pour un nouveau numéro. Merci et à très bientôt. Au revoir.